Bilo a mikolo yo. Free TV Caprice de Gerison. Bilo a mikolo yo. Vos abonnés ebele ebele ebele. Tokos. La plus belle parure d'une personne, c'est le silence. Et si ce que vous avez à dire n'est pas plus beau que le silence, alors taisez-vous, observez et prenez-en de la graine. RM, retour go, maïm. Chérie, on sali sa compétition, y'a pas jeune à quartier. Et les gonnes à idée à cocon que lui monte si mon côté à l'on a bon jeté mon à l'obel à qui yo et zala qui va quand un sourdissant cabalo yang on est boucha mato y maillon yon soba l'oba y zala sans focus et fifi la douceur zoton a yon douta ya guitare acoustique. Ma potentiel non ce qui fait de toi la gracieuse. Boss Géry sur photo Caprice en Suisse. L'honorable Cass. Joe Kaumba. Yo se fait de tes fils de manana. Maloba maison et la gang à l'opala éco. Chaque jour de ma vie. Pour toi la douceur, je t'aime la yon semi-tipiaka. Foisson mon bébé, local à réflexe conditionnel. Y'a pas vlog, fifi la douceur. Papi, mon sombre en ligne à Paris. Pas savant, pas ça l'habitude, faut pas découvrir. Mystérieux beauté, n'a yamé. Mon loubel nabino, fifi la douceur, na katabundes. Na pesibino mbote mbote partout bozwa mi bandeko nzamba lola zala na bino wa mbona kota na bozindo ya lisolo na yena ngo lelo balobi okola bomesani foko pesa mbote na emoko boss hein Géry sans photo Caprice na kata Switzerland wana mon boss to pesio ba mbote pa yozwa mi etolobi ba mbote na di José Lusala mwana poto atongo wana ba grand prêtre ya mi kili ya Panama. Ba kapoto wana bisoto lala nanu na ba berson. Neza la kaka to pesi mbote balobi ba prêtre na biso ya LDA. Balobi sénateur Paulo Tudi to pesi ba mbote pa yozwami. Ba mbote na biso na bina file. Et puis sans oublier Carlos Caballo to pesi ba mbote bele. Et ba mbote na Emmanuel de Berlin Almanoir na kata parlement. Et tout singi merci na Elise Mwasabala Politsai na kata Bundes. Bande kobolanda kambema biso na bozongi na makomi na elelo poto solo na. To beta li solo mwa mukie na vitesa monde, vitesa mama kamunde zo kendele. Na e poto solo la, ndeko olanda biso na Free TV Caprice, obakisa mwa implis. Ola musa conscience pa ekseke mai soke kwei na mutu songolo mpakala ete ya yo lobi nango oye bake soki likambo ndengeni na kokiko milengela ndengeni na kokiko mibatela soki conseil yo batu bazo pusengo batu boye na eba nini ona kokiko bomba nazwa na bokebi po lobi nango ebungisa bomo inanga ite. Ba video tamboli na kine yindi bomoni accident munene o elekami na mboka na biso Kongo na kata kine. Bomoni ba video ya bandeko basi o bazalaki na mutuka epai ba utaki ne epai bazalaki kokende na kati na bango ndeko moko akufi milimo na bango epema na kimia o ya batiki biso etopesi mekondoleance na ba famille wana pe biso ba pandisango pasi pe ma wana motema po ete ezali liwa. Moto asepela kana liwa te po meme Bible na zonga na bimuke na Bible. Bible meme elobi na biso ke Nzambe asepela kana liwa ya mutu te. Meme ata ya mutu ya masumu. Meme ata ya mutu ya ndumba ya moyibi. Dieu ne prend pas plaisir na kufa ya mutu. Yango wana biso pe ba oyo. Tokola na nzela na liloba toloba make liwa nyo so ndenge moto akufeli esalaka pasi
ezamawa parce que le roi ezali ennemi na biso yango bande ko tokolo baloba mingi tendenge na landi na bemission ebele pe ya moi bato bande ko ebele ba pesi ba version na bango mais jusqu'à là ndenge na osa l'émission oyo vraie version na neye banité parce que vraie version e ke beta makaka na bango oyo ndenge bazalelaki na bango ndenge bazalelaki moko atiki biso me ndenge balobaka ke nzambe rescapa zanga rate na likambo so ezo salama oya ko ikopesa pe témoignage na bolingo ya nzambe asala aka miracle na ye donc parmi bango nde bazalaki ba oyo babiki nde bato bakoki ko témoigner ndenge ezalelaki po ba oyo nyonso bazo beta masolo ba opesa be ba ba osa ba analyse na bango wana vraiment vraie version ezate po mosusu aya lobi moko awutaki eglise babengaki ye kobenga mpo na kati ya motuka bazalaki leki na kulutu bazalaki wana na chauffeur epuis na nani oyo ndeko moko ya mobali azalaki na kati wana ya double sim alors ndenge ekosalaki accident esalami bomoni bemba motuka déclassé donc toloba oyo babiki kutu eza kaka gloire à dieu nzambe amalamu ba oyo babimi wana vraiment nzambe vraiment azwa lokumu bango nde bakoki kotémoigner kobetela biso lisolo après baba rétablissement na bango donc pour l'instant ndenge ezaleli baza na hôpital na basoins intensifs mais chauffeur balobi abimi sain et sauf apalangani na ye oyo azalaki na double sim ye mpe azwi na ye kuya makasi te mais ndeko mwasi mosusu aza na soins intensifs mpo bazalaki leki na kulutu selon ba version oyo bapesi biso mais tokonfirme yango te mpo ndenge nalobi moto akobeta lisolo akotémoigne bien eyebi kaka bango parce que moto azalaki na bango oyo akoki nde koloba ango obie bango moko mais biso tozalaki na bango te ba oyo mpe bazoloba bazalaki na bango te donc mpo moto abeta ve version eza mpasi tokopesa kaka peut-être beexplication ndenge ba oyo bazalaki na bango ntango mosusu na journée avant bakende boîte ba misusu balobi bauti église ba misusu balobi bazalaki na ndako et tout bon en bref na tout ça ndenge lekeli déjà liwa tolobi kaka ke nzambe abomba milimo na bango na kimia na ba oyo oyo akei atiki biso eza mpasi parce que aza encore jeune vie eza nano molai yango wana tolingi tolobela boye peu importe ndenge circonstance yango ezalaki yango tolingi totela na tous les deux côtés bato mosusu balobi eza mpasi parce que bafi balingi bavi ya vitesse bafi balingi presse yango tolingi totalisa na bandeko bafi ba jeune fille ba jeune mama ba jeune mère génération oyo ezoya kaka na vitesse ya android oyo makambo nyonso ekomika android ekomika na vitesse ya mbangumbangu ya misapi oyo bolingi bakombo biso bafi ya hold biso bafi ya classe biso bafi ya catalogue biso bafi ya génération biso bafi soki ya kita soki mata biso bafi soki ya ndenge nini soki ndenge nini bakombo nyonso bomipesaka na ya bafi bolingi nde vitesse mingi presse bandeko na vie esalaka bien te presse na vie eza bien te eloko ezoboma bandeko mingi bandeko balingi presse basi bolingi presse na vie epai boluka misala bosala ba jeune fille balingi presse ba jeune fille bolingi misala te bolingi koluka vie normale te bolingi bokende na vika mbangu yango nalobaka bandeko mbangu museleketa lekanaki wenze likolo ya bavitese mpe ngai nalobaka kindumba pema hey baleki biso kaka na kindumba luka kayu luka mosala osala bafi ya kini vitese nde makambo tala makambo ndenge ezosika ezomema bino tala esika bokendele bolingi bavitese bolingi kebimelamela monde oyo tozovivre lelo eza na makambo ebele mokili ekomi na ntango na suka
Biblia même zo lobango to komi mikolo na suka makambo nanu bo mona te bo komona. Eloko e pousse batu ba lobake, liwa na bango eza normal te. Paske na motuka obande ko ba kufeli. Tomoni bikeko a rouge, tomoni cercueil. Elinko lobake, deja eza misala mabe. Tango sika batu ba kufi biloko ane bimi, tomoni deja basina ba biloko ane eza miasini ya banganga. Eza basina batu basala ka misala mabe. Elinko loba tango bino bokuta, mindenka tozo loba. Tango msusu bo yeba kite mutu amemi bino bozo okotwaye wana bo yeba kita dam na yete. Mais déjà tant boye bi ta dame ya mutu te tant boza déjà pené na mutu o déjà zo tambola na mutu ya double sim bozo mo ate que déjà mutu ya lolengwa na peso ka zo rejoindre bino na groupe bo tambola kana ye atant que boza ba fi eza pe ki to côté eza pe bien te ba fi bolingi ba chafouin bolingi ba kibi magique bolingi nyo sotou po esala yo ka jar po zala kaka fi naza na fi ya tan nga na fi moko ya jantans na fi moko a tendance na fi ya boye bande kwa ba si presse na vi ba fi na biso bande kwa na biso ba anakin botika presse na vi presse na vi za malamu te presse na vi za kitoko te bo luka bo zwa bavini ndenge bande ko msusu ba témoigner ba lobi non fi wana azana e mwana ndaku azana ba parana ye baza bien azana kutu mwana nzala te oui so za mwana nzala nzala to za mwana bien ba vi wana vraiment o suko ko bimi na ndaku oui ezala moma moko ke jeunesse ba jeune ba lingaka ba délire non. Est-ce que ça va gêner na kati ya kino wana vraiment ba kaba ba vie na bango ba zape bien ba pesa na bango na ba bonzambe ba sala ka ba delicte ba zo vivre bien. Polikameye tomoni bikeko ebimi tomoni manu biloko ba sina mabe tokoloba nini. Batu boko expliquer ngo ndenge nini. Balobi chauffeur a uta ki na eso ki wapi, chauffeur a yaki ko bimisa bango, yangwana bande ko tozo lobe la bande ko basi, ba frekantasyon bozo o sala ya bande ko mibali, fubu lukabu yi ba abeta dam na bango. Mibali na basi bolingi ka mibali azana kombo, bolingi mobali azana mutuka. Bolingi mobali moko ya mulai, mwa bambingalo, mwa bandengeni sui bandengeni ni kaka. Bolingi ko jije tro na mibali. Bolingo ka mobali yote auti poto akiti auti wapi Swisi auti wapi Paris Belgique Hollande Suède Londres eh omoni na mutu boka za mikili bino wana boti ba foin bo vimbisi ba sima ba cimenterie bo luki ko lata ba mini bozo mona vie a presse ndenge zo mema bino vie a presse suka lango e suka kama be. Ya yozo landa la douce, hey. Merci na binonyo so bandeko boyo ka la douce balobi, merci na Amanda la fille cul d'orange, merci na chouchou na la soulamite, merci na nene landu depuis Genève, bambote na yo, et bambote balobi na geti kabumba skin, hein? Bambote bele, et anuela majela, wana mwasa boss, na pesi o bambote, bandeko balandie. Ya Fritz TV Caprice. Non lo blana na parti oyo hein po bande ko na biso ya basi botika ba vie ya ba vitesse. Botika omone mobala uti quelque part mobala moko ya kiti na kine. A uti Europe a kiti. Oyebi yete okutani na yeka na sima ya mutu. Yo wana lekano komi ko benga. Yo wana lekano komi ko luka ba tutani sa yo. Okomo luka na tutani sa ba tutani sa yo nini? Eza kura, eza ema kangani sangate, leki sangaite, pe sangapasite, sedengate, bakombwe bele bele ya buzoba ya salite. Siko bako tutani sona mutango, oko zwa nini? Bolingi ko yo kate esika nini enfrenzo lekana. Te, nga pe fona kende, te swarite, oto bima, ifoto kende, ako bimisa biso, ondile ko liya na bino zaka kaka tabana kwanga. Bo muna kwa, tabana kwanga zala anini yango. Kome la champagne ubiye kome la suki ba tirbo, esa la anini na vi. Boza presse, bozo kene mingi na vitesse, vitesse afize mbangu. Bo muna bisika bo suke la. Biso to loba vema ke ezana ngote ko oponi ni ke ba fi
baza na bango ba fille andako mais tozo pesa conseil aux afia po baloba boy fille mwana ya ndako azuize mi na mwana libanda azuize mi bobenga ngone kindumbat yoza na ndako za ba parents mais azuize mi ba sente yo oyo kuna pa zanga ba parents azuize mi ba sente ye bino bo jije bolobane kindumbat ba mi ba ba sali kindumba ba azuize mi donc elinko ba ke tango za mwana ndako ozo bima, ozo to sapete, donc ozo kena bandila mabe, ezaka kindumba. Po mwana ndaku ase respecta kena za mwana ndaku. Donc to keba bandekwa, basi bo keba vema, bo tika ba vi apresse, ba fi bo zana kin, bo luka misala, bo sala. Ezana ebele pe baza wana ba luka labango, misala ba sala kana bangwa, ba vivana sima mibali ten. O vandika bolingi, eh chéri, eh, mbongwa kabelu, surtout kabelu, oye baby si basi. E baby si basi bandeko, kabelu e baby si basi. Ba fi e bele bozo kendoko simba kisi pona kompleks ya baninga na biso ka basi. O monika moninga no mwasa atsa kabelu, yo za kompleksye ponini atsa kabelu. Mwa manzaka, atse manzaka, yo zo okomi kompleksye ponini atsa manzaka. Yo po okomi ko luko kende vi a prese prese, okomi ko luko kende ko te kanzoto, okomi ko luka, okende ko mi kaba ponini, ozwa vi a prese po o lataka kabelu, ndenge moninga lataka. O komi ko lukanini, o sala aka manzaka, o tiyama neti ya bagrifi, ndeko, ndenga zwe lako, ebi ba sakrifis, o ya salaka. Tolobete ke bango nyo soba ana ba vi apresse. Eza na batu msusu ba banda ko kangisa, sina lele komi siye bi misiye pe mutu, aza na mwe loko e konzo na eponini, abandaka na pase. Na vi, bo anviya ka mutu te, ndeko na oye bisozo landa la dus, kwa anviye te, O neti ngabo na mwune shushu na la sulamiti. Azo tambu sa jip na ye. Na sani, na kuma kompleksi na ke sani. O simbi kisi po landa sulamiti po atambu sa jip. O ke simba kisi po landa sulamiti paske sulamiti alata abagrif. Mendeko nanga o yebite ndeko ndenga zwe laka. Eza li kambwa tan. Tana yosu e koki ozwa. Atana moki o yoza nango ndeko ozwa. Zela tana yo. Eh? Marie misa mayemba pofre na biso bande komoli mwepe manakimia. Sezon seche zalaka na sezon de pluie. Tangwa nzambe zalaka. Tangwa satana pe zalaka. Zela tangwa nzambe. Epe samela yo ne singo. Epe samela yo na kimia. O sepela. Kine bebi. Kongo na biso e bebi. Ba fille belle kokuta bango kotelengana service mitelengana koluka bolinka vi apresse omoni meuble wana yangai ya jonanga obi jwana yu angunenga zo ambongo nayo bino bokansi mibali onyo subazana kini kuna obi ba uta ka poto aba kitana kini kuna boyebi biloko basalaka okulinga mutu ebina no ta dam na yete oke komiti kaka mobimba lelo lelo oyo buka pondu tuta lamba lia apre lobi nango komi ko regrete likulu ntabana kwanga okoya kotika vina yo okoya ko bebisa vina yo tiki ba parents na yo likola biloko mokili meme bible zolo ba toute vanité de vanité ya sikeza nango te na kata mokilio nyoso tozo mone zala nango deja Yaya mwaso landa la dos. Poko luki olingi vi apresse. Poko zo luka vi apresse. Poko lingi o kindoko simba kisi. Mi bozo nga apena no batu. Ti bozo tate batu ango bazana ba kisi ango ba bonga na bangote. Batu bana ba kisi ango bazo zwa sikse lobi batiki ango. Pona nini olingi o kufa na siksa mokili. Olo kufa liwa ya nzambe. Olingi liwe puse la yo mikolo na kisi. Zela ngonga o nzamba tsapo na yo, zela tangwa nzambe okozwa. Suki tanga ma bako tanga kombo na yo bako tanga. Suki tanga bako lobela yo, bako lobela yo. Ata lelo tata lobite ba lobela yo ndeko. Bo tika nde via prese. Via prese za ma be. Ya ma be bandeko. Ta bandeko na biso oyo. Batiki biso. Moko na bango atiki biso. Mibale. Bazana nuna koma, chauffeur abiki na ye,
tokoye bandenge nini soki sacrifice ya chauffeur soki ba sacrifice ya bango moko eye banite ndenka na utolo bane bandeli deja po eye banezali ke moko na bango il faut a témoigner moko na bango il faut aloba ndenge zalela ki meloko bazana na bisika ya pasi nzamba sunga abatela toki ba bimi ba biki nde sika tokoyoka ba vraie version ndenge ni ezalela ki me eza pasi mingi bande ko eza pasi okomi 10h di matin tozolo ba tokomi na mois de décembre mois de décembre sanza oyo diable a telemi tolobaka ole pai batu bokende na ba prière batu bokende ka ba veiller batu bokende ko lala boluka kelongi ya nzambe moma oyo donc ba concert pe zali planifier ba nini ba boîte telemi telemi allez moma oyo ba fi binonde ba tapage na ba boîte okoti na boîte ko somba champagne okoti na boîte ko somba dikazi ya turbo e keme mayo wapinde kwa moi sozo kala douce Eko futa yo nini bisengwa mokile ko tsikala. Tala bandeko basi kitoko nzamba sunga. Pasi na motema, pasi na bapara. Eza lezaki ya koluka mbangu via prese, eza peza laki ya ngopete, toyebi pete me, eza ka pasi parseke kotala bandeko. Oye bimi na kata mutuka yango ndezo kopuse batu ba lobe la bongo, batu ba kanisi la bongo, ke ezayaki nzela malamu te. Bafie bele lelo na kin, bakoma olukaka alinga rule na jeep, alinga zala na ndaku muwe, alinga zala na oyo, bakoma ko linga mibali ya ko jije, na lingi mobali na ngaza, non, linga mobali okutie ne loko te bo banda vi. Bozo luka mibali o bokuti na bambongo. Ozo luka mobali o sabonga. Yaya o yebi tendengeni na bongela. Ozo luka mwasi o yo sabonga. Ozo luka mwasi o yazana bambongo. O yebi mwasi wanandenga zwana bambongo te. Soko yebi ko luka na vina mbongo na yo moko. Oza la mwasi oza mobali. Oza la fier na yo. Okoza la lolendo. Ponini oyeba komi luka yomoko. Oyebi komi sombe la mafuta yomoko. Oyebi ko somba kabelu yomoko. Mobale ayo sakana na yote. Mobale ayo banga yo. Mibino ata mwa mbongo wa chokola. Oke kaka bebe. Mwasi moko badi shida. Oyo kuna pesa mbongo wa mafuta. Oya posa mbongo wa soutien. Oya pesa osuki mbongo wa nini. Baya basi via presse. Chata madesu na balabala teka epeso mbongo ko. Chata makala na balabala teka epeso mbongo. Eke pesa oba valer. Eke sala yo bien. Surtout li susu bandeko na biso ba ena ba net. Oba osala na ba net. Ba ena ba vitesi ya mabe. Boza na net bozo sala mi mibali kaya potondye na kini mibali bazalakate. Est-ce qu'en Afrique, mi bali bazala kate? Ka mi bali a poto? Tant bozo boya mi bali na bino Afrique, bozo lukaka mi bali a poto. Mouni pe bozo pousse mi bali Afrique, ba gendro simba, bi simba, simba. Po ba ya okosa kabino. Bande kubolanda biso na Free TV Caprice. Fifi la douceur na kata Bundesndeka na loba bandeko. Eza pasi pe mawa. Komona ve mama makamba boye ba. Baksida ya boye okopusa liwa mususu oyo kana kite so bandeko bavandeki na bango na ndako soki babimaki na bango te ndeko mobali oyo yoko bimisa bango omemi baninga na boati olotika nanu bakende do ba version komo bimebele tozo ebate wapi ya solo ndenge na lobibo nzamba lola sunga bandeko bazana koma milimo na bango ebika soki babimi bakoyi kolembolela biso koyebisa biso ndenge nini elekelaki koma se pase ebandelaki ndenge nini ti eye okomaki lelo bandeko mosusu batika biso bandeko pasi na motema ondimaki teke moto wana abimaki akokaki kozonga te me bato bakei bazongi te ndeko yo ozoyoka la douce mibatela mibatela tokomi na mikolo na suka décembre oyo balobaka décembre ya marambo ebele
mais biso to yebi makomi ya nzambe bible zolo bela biso décembre kakate bible zolo ba temps événement imprévu et ya kakana ngonga nyoso bande koza ba temps événement o eza imprévu ba kana kite makambu mususu pe ya pasi ya vie biso mo ba tutomi lukela ango moto yemo kwa milukela ka mabe moto yemo kwa milukela ka lem sukufa bokei concert bosepeli bole bobini retour na ndako bokomite eske boye bayebaki te nde kozola ndala douce milengela il est encore temps soki yesu azozonga nanu te po alingi kotika biso to kufa te biso nyonso alingi nde to bongwana yango bomoni jésus christ azoya nanu te azowumela pote to bongwama to changer donc il est encore temps oyo etikali biso ya moke oyo to changer bizaleli toluka bavie oyo ya bien epesaka kimia epesaka esengo boka bavie na yesu botika bavie ya presse basi mpe mibali bozala bozalaki presse ezala bazalaki presse te me liwa esi ekomi donc oyo tokoloba ezali kaka ke nzambe apesa biso maka apesa famille wana makasi baparent bana mibale mobimba moko akei moko atikali aza makasi aza vema na passe na soins intensive oyo vema atikali tobondela nzambe asunga mwana abwika azongana azwa kimia po eza mpasi na baparent bo en plus koloba lisusu boye te kotambola na bandeko na kamwaka bandeko boza bana basi komba kokoluka botambola na ndeko moko ya mobali oyo aza moto adouble sime eloko wana ekamwisa ngai nga aza mwana mwasi nakotambola na moto oyo nazomona aza na bidani deja na babizaleli ya mabe te eza asina malamu te baninga oyo tokokataka obie bato oyo tosalaka na bango bakamarade bandeko toyebaka eza na barelation mosusu ya baninga ememaa biso na mpasi okanaki na yo mpe ndenge baversio mosusu toyoki ndeko afandaki na ye kamarade aye kobimisa ye ntango bibi ezoloba na biso bamauvaise kompani ebebisaka bizaleli malamu tokebaka nango mpe omoni bamfula mosusu babengaka fula bamvutema mosusu ovandaki okangaki kobima te me motu moko aye kobimisa yo kaa na makasi abimisi yo akei na yo tala sikoyo esika okendaki kozongo ozongi te yango ezenga biso mingi toyebaka kozala bamilimo moko oyo ezosika tozodiserne makambo ntango oyoki esprit moko ebebeli yo awa te oyobi emoni motu moko ainsiste yo naye kosala eloko te yoka konsiance na yo yoka konsiance na yo kosala likambo wana mpasi mpe mawa mingi na mitema bandeko vraiment bakambo ezoleka na mboka na biso ya kini donk bokomi na kosala somo bafi ya kini mibali ya kini toyebi te tozokende wapi topesi conseil en général bandeko boza na mboka botika bisimbasimba botika bikotakota bokotakota bikotakota bavie ezokende mbangu boza encore bajeune boza na bavenir bino nde bato bokoki kobongisa société ya lobi bino nde boza avenir bokende botanga baklasi boluka misala bosala misala eza ebele na congo bolingi kaka visibilité bajeune garson na bafile na kini balingi kaka bamonaka bango partout balingi bamonana ebele baya na kati ya youtube baya mpo bamona kaka bango surtout soki bosi botiema nzaka botiema mete bamaneti wana minene minene lokola badongola miso maneti ma ozuka be losopi ozomona kati yo sombi kongola ya paradis yo nde oza danze na emission yango oyo vraiment bayakaka kosalaka mpe meme na bayoutubeur bayoutubeuse yango emission nini eza edikatif wana ya babilobaloba ezoteya nani ezofongola bamayele nini ezobakisila bato nini nyonso wana eza bolingi nde visibilité bolingi kaka bomona ya mosala mosusu ekoma kaka yango wana kaka na youtube si bokomi koya kosimba bisimbasimba bokomi komemela vie yango mabe eza mawa mingi bandeko tochange bizala bandeko nanga basi bafi ya kine bafi ya ville bafi ya catalogue
ma fille Sodia, ma combe de bolo, l'ité Saraya Rose, ma fille à classe, Bisso Danze, Bolinka Bopo, Lilika Bopa apparaître dans la Babemba Kamounio surtout, Bolinba chantage Pamba Pamba. Le foot à la beauté. Sauf son mimo sac à Gucci, mais mango ya yoyo moko. Sauf la timo sa pata avec ça, c'est ça ya yoyo moko. Si kakbo tika kakbo influencé bat bati bozana ki, le bon bébé sa génération. Voilà. Merci Nabino Nusubande Kouboulinga, Tifi la douceur. Rapina Nabino, mingi, mingi, mingi. Merci Ndebo Yoka, Bisso Ndebo, Kutak, attention à ma vie. Au Dieu Nusso, tout ça, à ma vidéo. Zamba Lola, Alpambo Nabino, ya, ébélé, ébélé. Et vraiment, sans plus tarder, toujours clôturer l'émission, tout le monde, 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 tout le merci Nabai, Benga, Bisso, pour que ma soutenir, Bisso, pour tout le monde, et surtout, dans ma prière, Je vous remercie. Je vous aime beaucoup. La Linga Bino Mingi, la Découane, États-Unis, partout dans le monde entier. Vraiment, je vous aime beaucoup. Merci beaucoup. Bye bye. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bye bye.